sala nabaki lelo na ko répondre Pakebo na ba calomnie oyo azosala pour moi. Nanga na sola na ye. Nanga na sola na ye parce que na moi place ni na sola na ye te po ata na baba to kutana te. Nicole. Ngai na yo towela makambo ya pamba pamba. Oyo ezanga motu na makolo. Okomisi yango grave mingi. Okomisi yango grave mingi. Na okoma okomisi yango grave mingi na kipa yo te, na landa yo te. Na yebi te ndenge nini ozwi courage ya ozwa photo na nga. Ofingi après opandi yango yo mama opandi yango na ba WhatsApp partout. Après ozwi mwana na yo otie na kiti odite azape maele te na yebi te soki ayekolaki yango pendant 4 jours ou une semaine asa elangai voice. Bon na ye pona répondre mwana wana te. Mwana wana aza mwana oyo nga na bokoli bango so misato. Mama na bango akende kisasa autika nga na bango na ozwa mwana na nga nakangisaki na nga na ye kovanda na ndako na ye na bana na ye pe mobali oyo azolobaka ebenge makangu lelo ayaka kozwa kosalela bango bacourse kotika na ndako so ake bashine atikela nga bana eza bana nga na bokoli. En tout cas na éducation na zwa bana oyo naza na bango na affection oyo navai na bango bambula ebele ki jamais so na problème na mama na bango nakotisa bana na kati nazoyoka mawa mingi na mwana kwa masumbuku azwa courage po mama na ye atindi ye atie na kiti ayekolisi ye une semaine loba boye abloke yango asaleli nga voice pe apanza mokili mobili. Au fait makambo il faut esila na je dois terminer ça. Makambo il faut esila Pakebo makambo il faut esila. Moi je vous appelle des lâches hein, parce que na mona bateau bakenda na sima ya ordinateur na ba téléphone et des réseaux sociaux c'est des êtres faibles. Parce que Pakebo toi tu me connais hein. Nga so za na problème na nga na oyela au direct. Na okende zo ba photo na ote na kende kofinga na publier na bomba na sima non ça c'est pas moi en tout cas. Si j'ai problème avec toi na oloba na oboye ndenge siko na sa vidéo pona loba na o masumbuku il faut banganga nga na mamo basakana na ete na mamo basakana na ete pe na mamo na bondela bana te nga babondela nga te nga babondela nga te na vie babotinga nga moko na mama na nga liboso na nga na ya te pe na sima na nga na leki te mais na botata na ngai naza né de la famille né le 4 octobre 1972. Mon père a 70 ans aujourd'hui, il m'a eu à 22 ans. Naza na Nicole à la ninga Sima 79. Na Marcy Libo à la ninga Sima 81. Naza na mwana suka na biso Jojo 85. Donc d'où mutu to avai nanga ayebi caractère nanga. Namoni otie mwana na kiti, mwana komi ko expliquer makambo belé. Na répondre au boye Pakebo. Ngai so ina yaka na 8 ans na poto avec mes capacités mais na sala na bureau. Et puis na reconnaîtra qui voit moi na wana te na tuni ba isa babinanga mais oui c'est elle na kama ki pozo balingala makasi. On dit maté que moi na 8 ans na poto. Donc je suis désolée, même si moi j'ai un problème avec toi, au grand jamais, avec éducation, on appelle ça moi nanga, na koti na finga yo. Ata mokolo mo ote. Obokoli bana mabe.
nayebi te oza na bana misatu mais Nenette afinga kaka masumbuku mwana no aza mo présentable na miso bato eza ye mais mwana oyo bota na défaut oyo zo mukanda po na ye yende mutu na ko finga mais non na finga ete na finga ka oyo aza bien aza pe présentable na miso bato il faut ondima mutu so bimise lo na kitoko. Donc je suis désolée et loko pene ko betela c'était lelo il faut tikana komba mobali na ngai il faut tikana no komba bana na ngai parce que mobali olo naza na ye na vai na ye lelo 20 ans ça lui dérange pas na botele mona ye moko soki banda ko déranger ye mais ça bota libanda kala ta 4 ta 5 donc comme il dérange a été yango moni andima ngana mwasa mabota na cause la jalousie jamais pour bino boti bana basi ba mettre Guinness bo ça ba maman na bango ba bana basi te mais mère Angèle la boti bana basi hein mère Angèle la boti bana basi donc vie est tellement compliquée parce que bon il faut tika omoni oyo tanga na ba problème oyo na yebi mutu na makolo te ngai na ko fingo na ba réseaux sociaux te no yebi so fa si j'en ai besoin na okende te na luka ba photo ya soki ya libala na yo parce que change no bango lokwa mayebo na yebi te so mobala monani je le connais pas na banda ofinga yo na finga na critiquer yo. Tu sais, je vais expliquer quelque chose au monde hein. Ngai tant to baina buino to va no hotel bato ba oseka biso azowela obala mosi ananda kuté entre temps buino ça pesera déjà à l'époque 20 000 francs français hein, 3 000 euros lelo pour ba pesa biso ndako akop tant on a ye na cheville la rue pour vendre na vie juif na na cheville la rue tant on a cheville la rue na kuta ki déjà na rando na basi nyoso ya vie juif na mosinzo oyo betaka na papa mwana suka mais le quoi na yeba ki yo po na mano makamona ko ko tango te parce que muto beta mosinzo na yeba ekala na 20 ans na oto ya poto ba tout ya vie juif bazo lingote nga to zala na yo tout ça ya Doudou pe à son âme akufi non lukaka ba problème ok ko luka vidéo ya matanga ya Doudou potala bato vie juif balobi boma Doudou yango ko senga vidéo tala ba ko menacer tina katanda ko no poser sa vidéo ya Doudou et moi j'étais toujours soutenu belelo nazo kamwa yo lobi ke nga mutu nazo benga ba fi wana po ba finga kayo makambo eleka en tout cas ma chérie faut oluka bien ezangate nga sona po yo no yebiso boue fara c'est pas moi olingo tchanga na ba problème na yebi batongo te nazo kaka na masolo comme tout le monde nazo yoka mami kitoko na je la connais pas ni d'Adam ni d'Ève. Je dis toi na je la connais pas ni d'Adam ni d'Ève na mon jamais na vie moi si on a kufi na yebi kutu kombo na ete mobala mo oyo ya botola na yebi te bana na ye na yebi te banana ya poto non na koma comme la ville te na yebi même pas place bazo après pour que comme la ville moya ville ya comme la ville na yebi yango pa ya bibi tala je savais que na so minda kuna comme la ville mais na tika la okoma te na tika la on y a lokolo jamais. Yo loko luka ba relation partout de gauche à droite luka ba groupe ba masali ici ba association bino bobenga ko essayer ça pe ba tuté ningo luka ngo mokili mobimba partout mais aujourd'hui ceux qui sont mal informés moi je t'informe que bato ba publier yo na mona sani na yo na masumbuku o ba finga ki yo na yebi bango te pe na zana numéro na bango te na tikala kokuta na bango na vie au grand jamais bato on surtout ba publier on a na webele pona uti na ona mbila na kamwe ozwi photo na nga oyibi yango na ba Facebook nde bo mesana musala rosala ezanga bino ofingi ngai bo titi osilisi tant batindeli ngango le 29 na 15h au public on a 15h02 tant batindeli ngango na bina olanda te parce que na ko sona na ben konité bato batindeli ngango ba bisa mabina nga c'est toi qui as fait ça na bina non je ne peux pas suivre ça parce que
naza na preuve te 2 jours après obimise otindi masumbuku ava na kiti po amanke nga respect masumbuku ngai nenete oyo bengi lo nenete nazozwa yo mobali nanga azozwa yo na voiture papa pa obota yo akendaka kotika yo na classe ozokima baekole ozofigue à l'âge de 10 ans ngai oyo tokendaka koluka yo butu na mama na yo il faut en respect na nga makasi nga na bokoli bino nazwaki bino kwa bano nga na babimisa libumu na nga mama na bino okende Chine aza na bandeko ne propre abengisa na mboko alingaka kotika bino na maboko na bango te akotikela bino nga na ovanda na bino bazemi na nga commissariat ebengaka na 22h na kiti na bazemi na nga nazwi voiture nalandi kuna na commissariat na keti na bekole mpo na bino masumbuku tu dois me respecter beaucoup faut banganga il faut banganga yo ko vando lo bateke nazana ba problème na bato ebele et ta mère maman na vandi na kiti alobi osona na etel non ma fille yo nde faut vanda na maman na ovanda maman no lobi osali nini po afinga yo po afinga nga après vandi si otuni ye mama Marie Noël akenda wapi kato Belgique akenda wapi bato nga na yebaka ona bango nga na kutaka ona bango Pepito Gilala akenda wapi Solange sasa akenda wapi Amandine Bakuto akenda wapi Nada Teolo yekuta koyela libabe po mutoyo a déclaré moi na yo mutoye la kayo komati na préfecture avec recommandé po babo toye mukanga na yo kasu United Kapitumba kenda Florence kako 94 na yeba ipo na yo akenda wapi Nadine Mosa innocent kenda wapi Mado Divaika kenda ba Fifi Pemba ba nani baze belé ya ba Sara ba Seyela bana ba Niki Menga Nicole il faut na expliquer au lelo très bien au moni nga na 500 bana te place éducation ezate nga na 500 bango te Nicolas na gradi bakutana te banda to kabwana bakutana te obi pourquoi si tu te rappelles bien nga mwana nga banda bandi école maternelle première maternelle aba une école privée tangi pa ba mupe na protéger que ma casse ya osakana te depuis que j'ai perdu ma fille na protéger mon fils ya blaguité nga place éducation était na kana sonité na loba to zaba camarade ou to zaba ndeko soki na moi laisser aller na ndako na mon fils auyati moi na ngai il faut beba kana porte ndako na nga na kabola Nicolas na gradi na 7 ans Nicolas na 8 ans tu le sais oyi na ndako na to 20 to beta no GD6 bana balingaka osaka na chambre na nga bakoti na chambre na nga bazo sakana Nabi Nicole bano bavandi nye boindeni yana tala bango na koti na chambre na nga nakuta Nicolas na yo oza témoin ouanga na ngome ouanga na te po yebi vérité pour moi vérité comme de mana monoko nakuta mwana na yo azui kwet afiniki mwana nga azui mwana nga tie na se alongoli ekale so zo fungole makolo tanga no benda kwet nakuta bango na beta bango mibale ya niveau sakana obi na ngane net mwana oyo amona makambo epatata na ye yango moni ezo ko reproduire ngo depuis les jours là na sangisa jamais Nicolas na grati tu le sais très bien na sangisa bango ta mokolo moko te batikala okutana te ngano to kabo depuis 2009 tango yo anga pardon awa epananga olobi ti osisi na biso na bina pakebo tu sais ninyo soto le kana moto discuter na mamba papa mais loko nga na oka motema pasi po vandi o montake buna zolinga masumbuku entre temps yo yebi ke buna linga bana mikete po na oka mo lelo buna ko linga mwana na yo ngai mona libota na ngai mama na nga nana ba belle de belle la famille so mo se lo mabeza raté belle de belle ba koli na misu na ye ba bali na misu na ye ba boti na misu na ye au grand jamais na okata son na okamwa
asalango na masumbu na reprochaka yango lobi nango te eza na makambo lokuta batuka mutu bazawa ta songi yango lo na comprendre osalanga ba bien fait belé osalanga ba bien fait belé yango na yeto bomagere na bisete elo musute ka wana mutu asika na makasi mais le col reconnaître naza sous un problème na ote obimi ok le lendemain 2 jours après je crois obengai na que foute leur voiture na nini na voiture no kutu ya komoni Nissan pour basa ela wa entretien obina nga nene to ko swana bwino te po sela gagner masumbu ba fiche de paye pour azwa crédit à voiture pour na uto tekele voiture nanga ma bomi yango fa teka ngo po azwa po e bongo sa ela omoni nga lelo nena na mwana nga so ayaka ipana yo mobali no asala ta ba jemuke au grand jamais mwana nga otika na otie sous makolo et puis mwana nga na konsa kene éducation stricte nga ba botinga nga moko mais na monde ya banate donc pour te dire que moi ils prennent pas azan a tenté attends à Paris 13e à Saint-Vincent de Paul a aussi sa classe 17h sur a eu métro comme na 17h30 17h40 à Longwe a eu bus a créé entraînement à Montrouge a zonga 22h a celle ba devoir à l'ali yango mona na zula ka professeur mais ngaso na zaka mabe tangu mona no mobala otungisa yo oyo ko expliquer nga wantu tozonga noka 3 jours oyo ko expliquer nga lobi na nga Nenet Nicolas zutungisa nga maza maele na classe tout ça boina na zui professeur atangisa mwana nga na na bengeli oyi na pesio ba coordonner na beza 20 € par mais so na ki mama belunga otuna nga te so na mama belunga otuna nga te mwana baby na balabala komiso indenge ni puberté zotungisa ye ozui otien internat mwana nani ozolo bakabeba nga gadi so beba ozonga kisasa nga mwana na nga français soka bebe ozonga kisasa na zongi se kisasa pa mwana neba na neva ba oteka mai na kisasa blague te donc heureusement qu'il y a bota mwana mon très doux très calme qui ne parle pas beaucoup sozo kanisa ke mwana na nga azana centre azana na internat campus pour qu'elles ont tungisa nga non moi na ngai azana étude sport en 78 et son père paye 20 000 € par année et 2 000 € d'inscription. Il faut faire très attention à mon tour manque de respect. Pourquoi il faut respecter et dire merci? Les kamuke sont cotisés na kati faut bimise pour sambwisa. Nga na koto mo téléphone na benga mobile note mobile ngo oyo zo banga na bengi pour na bomo libala comme on est na. Je le connais pas. Pourquoi ni ngo ofingisa e? Ni dada ni dev. Nga mobile yo na yeba na vie o ya zwaka yo alongo lio na wenza vitri. A cotiser la fête à sombelio sac à Dolce Gabbana. A sombelo monte à carte mon en wepa nga. Et ça bouba. Et je lui respecte beaucoup. Oh, personne vertige, il a obéi de mon cœur. C'est Abouba. À part Abouba. Mon bani oyozui malonga. Dis-moi un peu. Yo mon bali a koti boloko. Lokoso. Ok, c'est ma touba sombi ndaku na gombe na boulevard. Ok, qui ça. Ok, bimana likolo ya 150 €. Mon bali na prison. Mon bali a na ko nyoso. Wa bokole li obana. Na bengaka abuba te pona ebisa yeke Nicolas de Koyena Kisasa. Siko jalousie nga na oyoka yo. Na William so yo zui. Nani? Ozo beta babale gauche droite. Ngoba ino boyo na makami bali oyebi. Ngana mbanda note. Ngana mbanda note. Bakuna ngeza yote. Nga mobali otozwani ba jeune to kene bokoko 20 ans. Nali aka eloko moko tato Edi Murphy. 20 ans sans kuzu, sans mushina,
sans eloko. Obomenga réputation trop, cette fois-ci tu vas arrêter. Obomenga réputation na ma kasi. Oyebi ke na bondumba na sa na hotel. Oyebi ke na songi na nangote. Siko réputation omoni olati sanga déjà dès le départ. Afinga kabana, afinga kabana, afinga kabana. Ngana mama bana pakebo. Nga mwana nkoi na mama bana. Elibo wapi ongo sakana ye. Ngongo wapi ongo sakana ye. Anodo wapi ongo sakana ye. Samuzo wapi ongo sakana ye. Ko pakebo. Fia papa ma. Ngana lokolo pete te mama. Mibali boni baboko libana wana. Mibali boni. Après tonton Bouba, o baboko libana wana. O changé beaucoup. Na benga bangote. Ya misinzo epai. Ya banini epai maman. Ngana singa loketo pete te hein. Ngana moi sa personnalité hein. Beaucoup même hein. Et je me respecte beaucoup. Pe na panza abatute. Na vandi na baleke belé. So na tangelo bakombo na bimate mais so na bimi mama baleki so ba moninga yo melanini yo melani na baleki plein misu babali baboti misu pe ba osaba misana bango misu pe bazape na bavina bango ataleki moko te natikolo bomi ya libala makambo yo salaka yango ngo sango na nzoto petit nika kenda nikimenga oyo vandisa pena mobali ne pena ya musicien o expliquer tout. Tu peux même mon libala. Nga moko temo. Ya no innocent otanga na lelote o benga na misu na nga na kotiko na conforama. O benga o vandisi o lobby. Lelo bazonga na mosi na enadine. Soni you. Pepito bengele mo bali na ye. Yango pa benga ka pesa na numéro chambre 25 na ngingi pa so la na sele. Benga mibala batute yo bango na oko motea mabeli bale osalama babala na défi te babala na défi te pe défi yo zo lingo sana muto na ngai 20 ans d'expérience ngana ke yo ke lo zo ba Nicole yo zala pe oda mariage na ngati ko luka camarade na porte na to ko mo zala to ko mo kanga lelo bo sa ba mariage ngai moi mobali yo zo mo ne di merci abala nga solo sans cotisation ni à famille, ni à camarade. A balanga na bonheur tout. A balanga na bonheur tout. Calcule mon soto sali en tanda kuna gombe à l'époque. Nga balanga trop cher. A balanga na sina bota. Ma balanga lokwa mo so na bimisa makia na vite. Nikole yoko kana ngate. Timkine kufa. Yoko kana ngate mo si kitoko lokwa nga na vandia. Très belle femme, avec beaucoup de personnalité. Yo comparé na yo bébé réputation na ma kasi Nathalie on a misu. Nathalie on a misu yo. Nathalie trop. Nathalie autant trop. Relation c'est kufa depuis 2009 likamuni ni o mama. Ikamba ko eba niko batape na vie ikamba. Ikamba. Ikambo na mama. Likambo nini? Likamuni so vando fingen nga mwana. Likamuni o vando ya botaka te. Likamuni o boga boy. Mwana nga loba lokwa ba français. Nga kamwa masumbuka loba lingala lokwa mwana ay poto na 20 ans ndenga na 20 ans nga na kamwa kwa makasi na reconnaître ku tata voix na ete. Mokili nde bisa mabina nga ye wana. Yo bingana ofingi nga yawa. Oyibi photo na nga ofingi nga yawa. Bota la fio nenet samuzu bakisi. E baby say mutu likolo ya ko luka mwana menga nazo kamwa yo Nicole koko na biso za ko loba lobi il faut bota bane belé na vie o boteli nzambe ya bango boteli bato mokili batika leza yo siko nga na botela ki pe nzambe ya ye na boteli pe bato mokili batika nga gradi Willis Matadi siko yo linga na sani na sa crèche po yo boti na machine o boti na bandal o boti so zone ni na ebité soki po vanda ina ba o nyonso dizi nyonso ki dizi soki pe 11 misu kutu na komi ata ba kombo na bango te soki pete olongo sumba na ba ka bana poza ko ta bana location masumbu ko yo lo banga mama na lo banga ke luka musala mais au sala déjà pour vous informer hein moi j'ai un contrat d'éducation nationale wana soki si obongo mama na yo pas comme aller auxiliaire de vie ngam na memena musala
pourquoi na memaka na musala tant mobali a boyé azoko kate ko za osala teki na mukanda yinane akomo ko senga biloko na seku catholique nakenda ko tika e mukomsu na ke otika e TF1 ki ko filmer to ki na mulongo na bi pa ke botala ta TF1 ko filmer ngali na kota te bokanza pe ko bunwa na boloko ngape ne ko senga biloko to kimanga ne to kota na voiture nakenda ko mona association moko na friend epesa inga musaba bien avant to pesa mobile no mukanda il faut ça balakisinga ba komisinga na association moko benga epesa nga musala ménage pour pesa edi me fait musala ne place na mema mama na yo aye akomosa ba ménage na ngai na kama na biso mususu azaka kuna na mboka wana na otanga ete ba yo proposer biso formation to ke na mama na formation to le ka test ngana eto zwi biso mi bale ngai nae na bisi musalo na sala formation na 2003 tango bana bakufaka ba science sociale ba pesa ngango na ko kamsalo te ndango ne mama na continuaka ndene akoma auxiliaire de vie ti lelo a développer te atika ka auxiliaire de vie asala kaka la vacation pour nous liquider la crédit. Et moi ta mère là, je travaille à l'éducation nationale na s'occuper na bana bautiste. Et on a ébiché sur na kapoto na 8 ans. Ceux ko yeba, ceux ko jami kanda na ba retard, ceux ko yo ka Emily. Maintenant française, maintenant ça na bureau. Parce que ma yelo ngana na maman no na ngote. A fini ngaya lobi sans éducation. Et bon on tinda mwana na opa finganga. Et éducation. Si ko nga muto na sans éducation. Donc on jamais ko tinda mwana na finganga. Au grand jamais timukilo kufa. Et puis ma maman oyo tangi wana. Ba otinda ka bana na bango tamukolo te ba finganga. Ata to potai na bango modèle ni. Tango zo tanga ta ko mbuyoko mbaswe pasola ta monoko wana. Songi na bino ndebo mesana ko bota makambu. Ke bana mbrion. Ke bana e. Wana mwana mama uti na kati ya libumu. Et à soi-disant. Wana mwana mère. Uti na kati ya libumu. Lelo soy na kufi. Aoya olelanga okata bilamba. Mais bino boya bolelanga bochula. Peso na kufi boya kate pona ozala incinérer. Mubai na nga benga na bino sotu. Moi na nga benga na bino sotu botika na kutu koyate. Donc il faut faire très attention au nom de mon fils. Il faut faire très attention à comment il dit Murphy. À comment il dit Murphy qui dit Bruno Matadi. Nayango. Le quoi naza innocente. Mon vidéo non ça là. Non ça elo lelo. Zwa yango. Mais on a police. Zwa yango mais on a police. Mais yeba. Nasi la memi on a procès verbal. Non tika ote pour nous sakananga trop. Surtout que naza innocente non tika ote. Nasi la memi on a procès verbal na porté plainte na masumbuku. Donc ce qu'on a eu convocation au bangate, on a bateau ba na porter ba plainte te ba tika en kabon. Ils ont maliboso bo sali trop au fin na réseaux sociaux. Cette fois-ci je vais arrêter ça. Puis na zelo avocat. Na zelo déjà leur berebi. Na fouteli mbongo. Non samba na yo. O dédommager nga pe mbongo wana. Non zo on ko pe somba na pétrole ne ba mo na passe na ça. Pour non que na on n'y pas. Na memi tout. Na l'axi police oyo nengo tinenga le 29 septembre. Na memeli epé oyo na muto oyo azoi photo na yo afingi ozo kanzaka ezanga. Na memeli epé oyo kutu mutangwa ane maele te yo ano kutu Perez banda mukile banda. Il fallait kutu yelo fara zo ke nous na hypocrisie. Muto alobaka na sina ordinateur. Na memi pe oyo bafingi mwana yo. Na oyo bafingi siko na ngine ebisa yo. Omage na kiparote neti muto kwa dada mosi. Aza mwana tata mosi na nga propre. C'est ma petite sœur. Tu traînes avec elle. Jamais tu n'as
nasi na kosola ta na monona na bimisaki ovanda na mona mwasi wana poigne afinga nga bona pona kipa côté je considère même pas je te considère même pas donc bafinga ki paye na meme on na police na ope batai photo mobali no na moni oka lelo na mona oka lobby pona senga ki ba preuve tout batie photo mobali na yo asali Facebook akomi rose batafe na meme on na police muto asali makambo il faut bima après ngana Nicole moni procès na koma na tort poto bomba na ngana je te lâche plus non tiko lisuti yo non tiko lisuti o moni so na menda kwa masumbu ngana lele kusele ngana betaye na ko na hôpital mais na bino fona ke na o malembe o moina ope babimisela inga na batinenga na portable na imprima ka na police awa place ko mai ke mwasi libala mais na moni gente siko na benga ina ni Jean ozwi sika comme le nani je le connais même pas au niveau fingis comme le nani Vincent oyo pe bosela matadi nyonso na meme ona mbila ata bo bloquer police wa kota na e kwa musana bango yango siko na ina expliquer yo pona mwasi ozwi sika mobala ozwi sika comme le nani Vincent Pakebo. Pourquoi olingo ruiner réputation na ngai? Bato nyonso yo tangi wana. Aswana na intel, aswana na boy. Ngapela tangi lo pe bato yo swana bango. Siko yo na bato yo swana bango wana, owela na bango ni. Mais nga bato na swana bango wana so e baza 10, 7. Edi me fia bimara bango. Misu bazana edi me asa bango ba partout. Tu le sais, non? Mon colo na yaki na bi enregistre-moi pour o meme la grande sœur na yo message yo. Mais message yo tango meme la e, tango yo kango efasa ngo tinda ngo pa mutute. Ozwa bongo la ngo audio, otinda mobali nango panza ngo mokili mobimba. Ya ona kanso so enemi. Izeli ka mobali te. Edi me faire ngaba shi kwa yo te. Poza na taille on a formé, on est chicaté, on est locoté, on est kitokoté, on est zoba, on mama zoba, on est bololé, on est kete, n'habite comme na koko pesa yo, pose au moins na note na kiti, o tchema kam na munoko, ayeko. Yo ninga no expliquer via masumbu. O ninga na expliquer. Alba kenga na ka jaloux. Ngaso na boti ba na kwa modelo yo boti wana. Na olingate na préfère na va na gradi na lisu moko likinda likamunini na likinda pakebo likamuni na tondolo likamuni ngota musakoma mwana ngana mnoa bazaiwa likamoni nyo likamoni ya ngana yo kangama ngana nzoto bwata sonzo cette fois-ci ngam tu no kangama na nzoto na lâcher yo te na ke no tina justice na modèle tout na ke na yo kiso yo benga ngana na kiso so betana ta zeke na vie na bato yo tangi nyonso na kati wana nani na saveta lezeke nani na kota deja ndako nganga mais so inga na simba akisi bino otaba makango te no tanga zo ba makango ke na mambele donc nazaka na kisi te et un des chaussures na nga pointure na nga au supportant en haute mais moi je suis pas ton ami hein? Moi je suis pas ton ami otenga conflit na bato belé ozaka ka kotia kiti place o ya mabe. Pourquoi aucun n'arrive n'a qu'à place sur ma baie? Oyo kakuno azwaki mobali etel, okomisi petit confiance. O bende bo créer ba Facebook à lokuta. Oyo kaka place où neneta saki bo kengidila na vie à nenet. Kengidila tina famille à nenet. Kengidila tina ba camarade à nenet. Yo kasi tango tangi baton ba ko ba camarade. Ata ba ko ba camarade ba va na yo te po afia keto. Motema mabe timambi. O bataba ndundu baloba. Ngai na tombo à téléphone yo mto changer no mi bana ngo lokwa mayebo ovanda na bango ba 9 mois 8 mois na sima ya tonton Abuba ozui ata combien na koma ibango so toi 9 ba Fredi masombo so baleka noko sele kutu ba olinga ko katazwa mongo so ika azui mongo bo mamo so benge na téléphone zongi libala ba Guy Boston okenda ko beta musinjo paka manolo kwa ba pi na okakena mawa ba pasteur Michel Depay misu na lingo tanga bango te na oboya otanga bango pona bana basi na bango na ndako apres 8 Jean oya suka na yebi ete sikoyo na otombo ya telefone ndenge nini ngai na benga mobali wana pona empêcher abala yo tellement balo bosenda pakebo tu sais ngai Bruno Motava yo lingo comme ça vantard pour mes atena comme vantard mais bato ba yebinga ba yebi ke na za bongo te tu sais
ngai Eddie Murphy abalanga na poche mutu te ni ya cotisation ni ya masalisi. Ngai Eddie Murphy abalanga na château de Vincennes. Ça la pamba, ça côté traité. 12 000 euros. À l'époque, il y a les lotés. Bazouelanga traité ya mindele. Bazouelanga traité ya mindele. O va ina kiti. Ezo zowe na masanga. Te ona melite o cheka musapi boy. Mindele ba ili na plateau. Nyoso osenga. Ozo nanga abalanga trop cher mobali. Yo na respecta libana ngati na suka. Ngana mosa libala komo ko bando sambu sanga boy na ba futilité. Na ba connerie. Ngana mosa libala ba balanga trop cher maman, je suis fière. Naka fière na oma kasi. En plus na mobalo akabarate. So na keku tu côté coutumier, n'en parlons pas. Robonga mona, so mono zo bala. Pour robonga mona ça c'est mesi 5800 euros à l'époque. Oh batu nyo so bayaka au defa pour zo modèle. Mais tiens Marseille. Et pas mon nélé. Nga. Robo na se changea 3800 euros. Na katia Jean-Louis Scherer. Mobali a tambo na montagne a luli a sepe na benga bina na na yo peso mboko so ma robe na mono robo se changer ko ya pembe na mona te ya rouge nga mona ponyango na si de même motuka tu na ke na sombi robe na o lula ki yango kutoti o luli yango o sepe na ngo après je crois 7 ans o yebisa ngai sani azobala na pesa yo robona ko tumisa na Chine na zwa mo na pesa yo kina na ngo Chine bakoka otonga ngote ozonga na poto mais so na lingai sani te ngana piate. Yo le lozo banga na finga bana. Mais sani wana ba petele en enveloppe 100 euros ya présentation na tata bana liboso. Ngali ambonga libalati. O pesa ngati. Po beke na vanda na bana ou bien. Mais siko lelo poko linga ka osalir nga. Ngali ambonga libala sani. Wakina ba camarade belé. Mo pesa mutute, o pesa ka ngai, o toti o linga ko toti na tata na kisasa te na pesa yo conseil mali boso to yoka. Toti ne tata na 30. O pesi nga 5 10 yo moko tikala so na 20 o pesi ya pétrole o pesi eme pona o pesaka parce que mine na vandela ko na bana mais lelo poko lingo o sali nga poni ka ko to mo téléphone bengo mbanyo te siko no ko jalousie na nini li balo yo vanda payment pendant 7 ans li balo na vanda na mobalo na nini basomba ni pate li bala oyo nga na vanda oyo vanda oyebike na mai Eddie Murphy mutaya kana ngo dis-moi un peu siko no ko mutaya pasi nini yo banda buka kenda otelengana bisu ba kana ba 5 euros musu ka olelanga na tongwa tolala yini hotel apesi nga 5 euros yango batu nyoso bakota na ndaku noka balinga kasani balinga kama sumbuku ya biso nyoso to vanda mutaboti mwana kitoko kalo kwa yo ka mwana noka mutabaya kota na kata ndaku nanga pourquoi nous sambusa mataliko pourquoi ulukake makangu. Si comme makambo nyonso ti ba créer ba biloko nyonso tout. Omoni biloko nyonso ti ba créer yango ba créer yango pona ni. Tu cherches que des problèmes. Hein? Si vous voyez une photo moi na moi sur un caméra non, c'est comment caméra na mona. Judith. Si vous voyez ta photo Judith on a quitté. Au comité je suis Judith. Ba nga ba créer lo biloko so ba finga hote. Et ça là. Mais comment tu as cru que c'était moi? Entre-temps, il y a des gens qui si quand on crée biloko, non qui soit moi na mosa kaki Facebook na poto mo betele mele na koloba ne abomisi so moi na bato. Yebi sanga nan ata yo moko. Ce que nous vanda na bande de l'école, zo ben éducation bien. Na ba parents ngana okama yo ko éducation bien, te mto botama na koko. Maman koko tata koko. Ko éducation bien te. Tu as créé des problèmes pour cette fille. Si comme on est elio chaud, ba chinois ba nanjiri ba telemelio, ba comme on fingo de gauche à droite, ou be sou mutute soumela nonga. Soumela nonga, non sou qui soit. Non sou qui soit. Ou be tant la police essaie ngana zo adresse na on a dit non sou na mutute. Na ki tina sa imebe non, je pouvais faire du mal. Mais on habite na zo maîtrise parce que ma kambo non kana comprendre non comprendre. Faites attention. Faites attention. Faites attention. Comment dit nous a fêté 50 ans a fêté en hôtel tout n'a pas besoin ben son a fêté. Mais ça que na bina ben c'est la fête ma kamni na kipa en hôtel. Pour na bossa na bino complètement. Na bossa na bino complètement, je sors pas,
Je suis avec mon mari, je parle bien avec lui, je pars au boulot, je rentre chez moi, je reste chez moi. Na bossa na bino complètement. So inga na beba na famille na ngeta lio nani. On va commencer à manger de plus. On va commencer à manger de plus. Et talio nani ni peut concerner nani. Et puis on te roba abota kate akenda ko luka ko bote et me bata fa na bana 52 ans. Ata moi si bona mokila bimisake ce mec ya Nicole Batafi. Comment est nan? Ma brocote tele ma te. Yendo ke luka banganga te. Ngam tu na mo balwa balanga trop cher. Pe na mwana na bien éduqué. Tu na Bernadette attend ça moi en va qu'internat. Mon élève vrai français. Madame Bousso. Alors bananga ke félicitations madame. Tu as bien éduqué ton fils. Et me batafe. Ana mwana tant no me batafe ana mwana te za vérité pour lobi o na fingi. Mais na fingi était na talisi yonde. Muto akoza jaloux apembe no bota me mama tata moko ata mwasi na mobila tsaka bisa te. Yini mtoko luka boko sukoli ko baluka bana na nganga. To eno luka bana pa ba médecin. Yo bandi traitement ko bota na Jean boy ti Jean ba ko déclarer Jean stérile. Moi qui n'a pas misato. Misato yo boti wana ato pesi nga mona kata mona ozwa te parce que boko libana mabe makasi. Boko libana mabe. Pe ba zuyo monde yo mokolaki. Donc il faut faire très attention. Non memoti na suka, je te lâche pas. Non tika yo te. Et puis numéro oyo ezobenga ngai. Numéro oyo omonika nde na boyi na nga olanda makambo na bina olanda ngote na okipe ngote yo ozui ni numéro na komaki nkutuwa. Mwana numéro mo ezobimana. Attends. Na mutu asama matadi na yebi keza yo koyebana. Ozo komba mwana na nga okendo funga ngo Facebook na pesa ba identité mwana kuna. Tellement Monique na réagir te ba fêter nga fête. Elle est tranquille, malgré que monaki ba photo okomaki. Na boye kolanda ngo mais olingi kaka voix na nga etambola mokili. Etambola na réseaux sociaux. Oyo otine nga voice ça na 00257 75 56 89 00. Et comme finga ngai ba oboma nga yo zela to ko boma yo, bo boma nga na likambu nini? Nicolas Mosi okwanga na ebite so ya sakoti ménopause. Nga na koti ménopause te. Toko beta na ne makofi batike biso mbale terrain nazo kamo ekomi ba coup de fil ya ba menace ba oboma ngai na mwana na ngai na lobi ngo tout na police. Après numéro atango elembi ba yo sala erreur ba yo benga nga su na 07 58 21 65 45 zelo omona to tumbanda kuna yo zela okomona boye tana yisi bango na ya mema bino na police ba mo benga na numéro privé nyoso mema na police numéro oyo pe oyo bataki photo na bi pe numéro ya 07 52 31 04 50 muto ayebi kasela ki Nicole Makambwana soko za entourage ya Nicole mibimisa pona numéro na pesa na police pombila a découvrir tout. Yebane nyonso na place ebimelaki na makambo tout. Ato sombaki yango sa identité. Bakoyeba ba détecter yango. So botala ba télévision te bovanda kana sima Facebook. Il fallait no bimela pake bo polelo yebisi ye. Et puis makambo ba fingyo awa. Eza bino na bino moko. Omo inde bo solo ba voice na bino na ba size na bino sanité wana botya ba cotisation ba 20 euros. So bo benga ba association soi-disant. Tant au soleil na kati kuna yo moko kapa ke bo zwa obimisi ngo libanda okomi ko accuser so mutu mususu ya ngwana nazo soupçonner yo na ba matadi oyo na bato oyo ba fingi yo na bato oyo ba fingi mwana na yo na bato ba fingi cousine na nga mwa tata mwasi na nga na nani eza yo mo mutu sali yango po lingo sala baise à salité. On n'a plus le temps so yo ka zuwa msupona za na c'est la bana oyo anozwa pamba totanga ata kombo na yo te atuna ngande masura basima totanga ata kombo no tatonga na sele atuna ngande masura basima ba masombo ena zwa na zong sabo totanga ata kombo no te so za besoin de récupérer là elle est là. Moi j'ai pas d'amis
nazana bate belé na koli na bango na koli na bachuchuluamu na koli na lili mushi ozotanga wana to swana na jamais na vie to tunane jamais makam na koli na Francine na swana na jamais to tunane makam na kama na nga amera mi na nga Jackie Matuku moi c'est ministre à l'époque ya mine ya Angola blague te mobala sombela château na Belgique na benga ta mobile na anonymité ka banza kupunda na bizazo zo loko to changer bango lokwa mayebo ne na ko benga yo mobali yo so na vie ko kana matati mobali yo so na vie ko temisa ko kana tato un bel homme comme ça chérie il fallait être là hein? Attention hein, attention avec mon mari hein? Attention vous blaguez trop avec lui hein? Attention hein, c'est un homme responsable qui s'occupe bien de sa femme et de sa maison. Yo mi balo bayaka ba bimi no ba peso 5 €. Yo go ya mon sokote manami so ba. Ah, merci ma sali ici. Parce que bo banda ko vie biso to réunir na mboko to lata kitoko. Hein? Ya. Ngana ko tika na biwenza vito ko sumba tisi 5 €. Oko futa terre 90 € na mariage na nga po lata yo. Yo mo sa papa mati. Wa ba mo sa pamba. On a pas son fin en ngate. Pour la bondumba to ana ote. Bandi na batoto fila kuna mutafunga nzela Grèce yoti. Yo. Mutali boso nzela Grèce yoti. Nzela mambele. Yo ko sakana ngate ngana fia chance hein. Attention. Ko sakana ngate. Même le niveau des études au niveau ngate. Tant yo lo bakolobi yo mal éduqué. Oko komela nga yo fils sans éducation. Yo en éducation yo. Yo en éducation. Muto kota libale pe mo na 14 ans. Yo en éducation. Tant yo koti liba na 14 ans, nga na tambu malbe ete na tolo na nga, pe na vierge. Pona yebi solo nga ba de vierge nga 18 ans. Yo ko tanga mibale soto ba bimano nga ko tanga mibale soto na l'écart ba on a passé ko sakana nga tenga na mosali bala qui se respecte beaucoup toi. Yo mo sakana na ni yo. Songi kaka yo, mosinzo kaka yo. Vina yo mosinzo. Ya mwana ba italien ngo ezangate. Taba so boboma dudu, ya ka ba mama vie juif ngate. Na o bangote pona lo bano makamuna ko le kasima ba réseaux sociaux te ni sima ba téléphone na ordinateur pour le côté lo yebi so vérité fa o kenanga ni pas pour tellement ko fo beta na ngate sani yo so na kangi yo donc prison na bisa on na procès na bisa on na procès donc bolo ko moni procès e baluka na ko manato so na ben nda kuno mais ça là le cousin kala aza foyer za nda. Il paraît penda kozaki nango ya chambre na salon bana na chambre ta muto azoko betela kana mona kopo papa balaye mona pe na chance te anga sakana nga wili sengaza na éducation ko yozo traumatiser nga boy na mwana na ngai moko yo yebi ataita tika oli atana ndaku note kitoko mama aki nango sanya na ngote sani hérité ka lokolo petete na pembe tata na ye. Yo sakana ngate na ko l'éducation très stricte hein? Et j'ai dit merci ma mère. Oh ngana zio na pesa ngona mwana nga na bandaka batute siko bato nyoso to ngana tangeli yo bebana ba point po bato na nyoso to ba no ba kona ba porte na bango. Niko faut respecter bato. Tu me respectes, je te respecte. Boli vérité te. So na bisi bino vérité o lobio aswanaki azongi saibo abalola ebo keba mukomso passe comme on a komba wini c'est abimelo hein. Attention aza angelo nzambe ebiote au finga pourquoi peu comme yo wisa mwana lokwa masumbuka va na kiti atanga komba mama est-ce que ebie est-ce que vraiment ça a sens so za ne lokwa finga de finga atana za zolo mukuse pona ebike na nzoto na zo na nga oyo ko isa mibali bakao babenga ngo kisi oyo zo la famille zo la koko na biso finga ta zo la ngone la mukuse mais yo finga nga kaka o kinelo bino ngata policier na bi mais o ko se suicider parce que bana makufi na ba situation très difficile ya ko bana ko rappeler au te hein batini nga même na mon psychologue ya police le 4 novembre yo no memoli cool Nicole, lâcher yoté. Tu veux beaucoup jouer avec moi. Cette fois-ci, au tikata. Cette fois-ci, je te lâche pas. Cette fois-ci, non tikauti. Au moins, il faut savoir j'ai beaucoup ma matadi, bo finga, trop c'est trop hein. Sali trop c'est trop. On a ma vidéo news, on a ma vidéo tout le monde ça là. Attends mon côté na finga on explique la vérité.
neti siko tant natangelo mibali ba yena sima buba oyo change cha ba photo kilita nga sali à 18 ans photo bande vanda à 18 ans non longo te pona cha sous photo mobile mususu et puis tant olo ba ke na cheville Larry balinganga te je connais personne à cheville Larry à part Nelly Mousseï et ma petite Rebecca ba zéro zanga mbentu nebi bamo po Nelly Mousseï ayeba ngata na imona mke nzoto mike mosmo ya kitoko ser na nganga mais so tunie non nakena nda kunata 5 fois te la seule ndako na zoko côté yaki ayo po yaki panama na cheville Larry ba yebi te ke net samuzu avant dans la cheville Larry yonde mutu otienga na ba réseaux sociaux pour ba yeba ke na vanda na cheville Larry et je connais personne moi na manga après na ba garçon cheville Larry te après na ba école atang na ba école ba moupe vous comprenez et puis pour nous informer il faut baquer na sala ka temps partiel pour le quoi na boya tout le monde na préféré na ke na musala net ici qu'on a banda formation éducatrice spécialisée pour na ba enfant autiste donc na temps on a ti na sa zongi classe yaya na temps on a ti na temps on a te na ndobenga banza kuponda no bizazo ke na kolokota bango so ba otana ndoki na ndako obenga oka libala zana tangi sono eloko mo okoma ki batina zwa ki yango na memile police omonia okoma nini kie moi ça libala nengai na kotika la fonde siko moi ça libala ngo agent filme on bien agent o changer sous yo muto ovanda no pena mobile yango tengana ko zwa énergie na ngo tomba téléphone na benga lo ba jalouse nani azula la Vincent na moi so babali na château na moi so babali na parc asali dépense à 400 €. Non aux agents yo yebi ke nga vana ne di mefi na yebeta ne baso mali pati yo bo na situation wana et pas tonton Bouba tant ndake okoti ba difficulté okoti moté mabe ozali so moninga na montre quartier ola donc montre quartier na uta na ngona balabala na ya na ngona libala au monde na juize minanga mi balé awa buina ko sombela ngai montre tagué avec diamant okimi mbangu okomote mobile no panzi likolo bo sombela ngape sombela akosombelo même montre mais sans diamant tiko yona ngana ko kamnya mutama bi na tuna mokili yona nga na koza jalouse mulinga o changer bangoa na basi na mibali misuba zana bana basi na baona ndako mosola kana ngana tanga bango na boy ka pona to bango ba désordre pona sima yo benga téléphone neti fa lo tanga ngate ngana tanga bango liste na bango ngo na chaka mo liste na bango yango combien compter ka nombre à part tonton Bouba longolier 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10e ndio akoti mikolo komo ne nani Vincent Chimichipai na ebi ete so lokoti e wapi banza kuponda mibala papa mo na kolokota mo so e wapi olingo ko comparer eloko no papa mo osion ka après 2 mois wa yum de novembre na château rouge ko luka mibala okende na mobile musu na château rouge tellement ko beto kara ndio zui gentil ka lelo buka lelo lamba lelo koti libala na peso conseil odingite yuko swana ngate yo mo sa pamba lokolo pete fi facile pena katika mikolo loko mo papa produit pakola produit na katika makolo etela ondu te baby sango makasi okela ngo peso nte ko panza ngo tanda ngo lokwa liyebu ata d'exérie pe longola ngo changa ta poudre pour katika makolo zala mwindu makasi pena banduta yo ko sakana ngate pa ke boyo ngalonga bila matika motaka yo tike motaka bazio batikinga sia elo papa moi salité au fia papa bah oui toi tu veux blaguer avec qui toi yo mo sakana na nga ko yo mo tema beyo nga vana Jackie Matuku moi sa ministre a Angola château na Belgique 18 chambres non ka mo tema bete kama nanga na kufeli bana aki na libina ministre a 4 vacances azongi na Paris parce que $5,000 na zonda ko na zona Fort de Berville na oka mo tema be na benga ete na bakuna benga ena lo bakyo Jacques saki boya Jacques zonsebo mibala papa banzaku pondo bizaze oso lokota bango wapi na ke ko benga bango sia o bata na niveau ata mobile na ngati ezamba suka yo penso ibwina lingisa ni yo encourager oso pesa déjà Nancy na bino Bruno yo mo moni ozo lia isute ko lokota olobisa mobile na nga poani bango ba voati te
olobisa mo be na nga planifier ya wenje soki sani apionga na dame te so moi na za pionga na dame te ngo blague na nga attention di yo fia papa mo sagana bato sombela bango tongela mo bilamba ba 3 € na endo comme ça mo bendien yo ngo sagana nga yo fia lo kolopete oye poto après moi 20 ans après obimi ata na million mibali o sagana o go finga nga te nzoto valeur o respecta ngo makasi peze lengi sukali yo nga na mama bana yo ko loba te nga na kritika bana baninga nga na mama bana o photo nani ya Dan mona ana maitidi ata to beba ina bwaka te bana nga na bokoli o photo nani ya bana gigi mangwana mukola mona ona portefeuille na to cholo bana sika ganga na bibongo bano bakota makamna biso na nengo edika bana na yo oyo bana ngai evanda wana bana kitisi on prend o photo nani oyo o photo nani mona kamadi noti totangana te me vanda na ba po ba bana na ngai o photo nani le baza ba mikie kutu o photo na tie mona esini no to swana te to tuna na te o photo nani songi musu ye yo lukenga problème na mbuyo yo no kebisa yo no yo kabana soni no kabaleki soni yo kanga soni to famille. Tu contribues beaucoup à la réputation. Faites attention. Non, kebiso makasi to stokoli. J'ai 48 ans, on a 52 ans. Respecte-toi. Respecte-toi. Faites attention. Osa c'est na makambo. Ambrion azan ndekono apen ndekono. OK. Batela mbanga na ondenga na batela mbanga na vana na ndako. Po ngano eza catastrophique. Ngana mama bana. Ngana mama bana. Nakoza motea mabe na bana te. Masumbuku soko zwi vilelo. Eza bomenga mama na yo. Azwi ville à foyer. O reconnaître que na sombela ko atalipa. Et ça est le côté Sani. Sani, toi tu es venu chez moi pour me demander pardon avec ta fille et ton fils. On a eu son habit. Maman n'a dit que tu n'as pas trop. On a critiqué au thé, na ko finga au thé. Parce que moi j'ai contribué à l'éducation à Bino. Maman Bino 20 ans na kito ki sanga rapport Bino lo bay souté zo se choix bana yo. Pe na ju solution à Bino. Donc tu dois me respecter beaucoup. Tu dois me respecter beaucoup. Na kotinda jamais gradi a finga pakebo jamais. Nga mo na za muloko finga nga moko. Na za maladie incurable te na za makasi obunda na na koki jamais otinda mwana afinga pe na ko finga bino te boza bana o nga na moni bino mike ne bon certes bobota mai na zaki te mais na kuta bino mike na zaki na bino atamba na bino partout. Donc tu dois me respecter. Au moins il est là on tema non na justice parce que bomi funda ki bo saki de ba photo 2 jours après botindi voice. Au moins ni on tema non na justice na mama na yo. Loka bonito koma na suka to koma suka oloke ne musalo a 80 o 90 euros sare o suka ba koko o kan sambonga ba crédit aux ana ngo lingo zo mususu pour ça mariage o lingo bebisa kona ba avocat. Je te conseille déjà il faut un avocat maître Daniel futa 20 euros nga sina je leur mona ye moi muke olotanga donc naoki mama osambisa bato na ofra naoki mama kasi muto atindi muto akotinda ote parce que je te connais bien. Donc, ils ont dit toujours, Sani, tu es venu chez moi avec tes 2 enfants. Qui n'a mandé. Dans le moins 50 euros. Il y a une cantine. Il y a un côté. Il y a un côté. Maman. Boyna boy. Bisasu biso. Bingana koyo koza ennemi na bino te na maman na bino. Pour participer à la vie na bino. So il y a un côté parce que votre mère parle beaucoup. Mais ça va koko nanga, batika ba koko nanga. Tata bana liboso bande ko ya tabenga nga patriote. Aoya na lembilo na tieli ale. To solana est très bien. Maman abino tango apprendre ngo na solana mobali no alobike ngai mobali no ko kopie na mobali nanga. Yango na zako fungele support. Te na longwa 50 euros na pesi. Na bizo somera bana bakushi. Okome ko benga nga téléphone. Pose téléphone na 0650 de bungaki na to senga sim. Na garda ba message. Mais lelo leki na télévision bibuna benga makangu banga et dit merci à beaucoup libino ça ni banga biso ko to ba parent bino beaucoup libino
Bino c'est la no ba course ton nte no congélateur. Bino papa. Bino ko lingote bino linga bana mikete wana mele mbondo na kufa. Bino ko lingote likambo to samba ngo. Bolobi ba tuntu ba na songi na landa ngote. Mais bozongeli ngo po bo humilier sous papa bananga. Mais c'est quoi ça? Ezani. Si ko so ngam na benga mobile no anonyme. Okoti sous Bruno na kati pourquoi? Pour maman to so la mwesi. So ngam na benga mobile no anonyme. Po bala yo te lokwa yo ko mobile na défi. Si ko okoti sous Bruno poani. Winnie c'est ça nini wana. Hein Masumbuku. Moi je crois que toi si on comme âge on a soit 30 ans soit 29 ans, na no kabela maman na ta 1000 euros te. Pour maman na pas tikata na bano mo ko boti faut foutre 15 euros. Pas que beau. Si na mo na formation ko, trop tard les anantes. A quoi que formation na ya si rattraper. Au côté na mo na finga nga pe na mo no nga na mo na bokoli. Mais c'est grave. Aux ingrates. Et c'est vraiment très grave. Pose na bande nos propre ko ka pe otika bana pa bande no mais ngam na tika na bango sans rapport, sans injustice, sans rien. Nous avons surtout nenge moko. Nous démarrer voiture na kena tiki bango na kena tiki bana mo na ngape na classe. Mais les lo 21 na kitu be finga mais c'est grave. Et ça grave. Nga côté mana so na Masumbuku, c'est ma fille. Et moi na boti moi na bokoli liberté tungisi na misu na à l'âge de 11 ans au kimanda. Ngai na lukake partout. Na lukake partout. Na côté les manas sont na naoté. Je sais que c'est ta mère qui t'a envoyé, mais non tiens au stop. Non tiens au stop. Maman ne fait si là. Maman au vendre na sima ba ordinateur bo finga batu ba lâche, ba hypocrite, bo ko sona ba t'en faster parce que bo yebinda kuna ngati. Tant que monde va publier bon quand tu pas ne sonner pourquoi sonner na 7 heures bonheur pourquoi sonner ngate poto so et puis c'est faux oyebi ke nga makambo ba réseaux sociaux na za nul na nga ko s'impliquer na ngote pona mona ngo kongola comme ça buzoba bo publier ne ba ki takala mabe bo tsa ba photo ba to bo finga nde mabe bo zongisa bo mande mabe oyebi ngo bien ke na ezama na ngate mais le cause lu kaka problème au commissaire le quoi dame moi na yo pion yo nde na sima maître ozo ko tinde na commission na suka mensonge na yo na commission na suka o nyoso te oleka na bando leka na ko banda olakisa ngo titre comme na tribunal titre comme na suka après c'est fini babiloko na ko leka sauter c'est fini c'est pas mon niveau na tenté pas que bon j'ai pas le temps. J'ai pas le temps, je ne passerai plus. Je ne passerai plus na bako. Uzaka na songi sti moi. Ikamba koye basala na vie o. Atinga manga njoto Onika ko tungisa basi ya bato mabala. Est-ce que vraiment ko publier pena photo et moi na moi sur na Facebook na moment où Olingi jiditi te? Soki jiditi. Olingi ete? Mouto balinga ba protéger aye yo tant bazalo ba ko boma doudou na vie juive moi j'étais protégé mon nénette tout ça que mon polémique té na ozoya to beta carte ya to beta G6 to na makaba to bazwa té e oleka maka moko té na vie télé maka moi j'étais protégé tant bazalo ba ko bomi doudou na vie juive tant obeti mosinzo moi nénette j'étais protégé il fallait protéger la fille siko ngotanga na buzoba na songi na yo makamuno salaka Natambo na nzela, j'ai dit tango na yebiete, na mona jamais na vie. Totika ko kuta na te, abetange loko na mutu, so na koi na kufi, na bato nga na yebite. Moi so kufi na yebite. J'ai dit to na kamadi na bino na yebite. Na isesi na bino na ndebo sa soki bakonja ba fioto ya salité ya songi. Na yebita 3 personnes. Yo, ya na yo wana na moi ça vient na Gilda. Je viens d'apprendre que moi, je ne suis pas apprendre donc à lobby tant que je vérifie. Comment comme la ville? Maintenant, on a un poteau 28 ans. On a comme la ville. On a une ville en hôtel. Na bato on a habité, na mona bango na vite et l'autre côté de on go samou ça comme on a même tina comme la ville. Pour que mon son to publier la photo nanga. Si comme balo même on va les tartérer, mais je crois que c'est la fin.
au même on a été oh ya suka mais tambo na ngeli moninga na kipa côté naza bato basola nanga so y bato wana basola na yo vérité bon yé biso na tanga kombono parce que je te considère pas na boya yo te ko sala nga mosindo na boya opoza songi poza motema mabe ya kati liboso na okanzwa ndoke conscient mais tant obimisi makambo na confirmer pendeza sur inconscience te eza penda ndoke ya solo pimwa na butu vedi ozo pumwa mokili ezomona ezokamate chaza ndoki ata simbela bandoki bilamba keba komona ngai ye nga azala vantar te lokolo moko misanga vantar nakoma vantar mpo na yo nosepeli so apres to nosepeli so mokili ekomi vanité de vanité botamwa mpe mitakala bolalaka mpe libanda ata na ntango abraham balataka baposo ya nyama donc mbala suka napesi okeba na okomi so na suka nga na olashe o te kenda deja okuta na maître dani ozwa odéclare déjà comme avocat mpo nga na si nazwi la oberebi no memo tina suka guerre no keno tina suka mama boniko noyoka bano motema mabe bacheki bwembi obotaka wana biloko mabe wana babima na kati ya libumu nao ata bapesi nga na ozwa te na préféré naza ekomba na bota te nakoyoka bango motema mabe te bizaze mibali okenda kolokota wana banjaku ponda okenda kolokota lobi otie photo lobi otie oyoka ata so ete ntango ochange ba Facebook oyoka so ntango ochange photo mibali oyoka so eta bon c'est normal oza mongando ekolo na bino ezaka nango ndenge wana papa en toi atofana na mochipai na nini chantage soka meka koboya ye boyeba mama nga so egradi ya bebe okekisasa te en français tata bango aboti bango kaka mibale Brian na ye bana ndako na bango misato héritage tata tikeli bango azonga afrique bato bakomi kosambela misu bakoti na baeglise mpo na luka mabala misu bakoti na baeglise mpo bakomisa bokonzi ya likolo abeba na soi-disant embryon mwana mama na nga soki lona koyi malade bapriere ya osala yo kutu so omoni na hôpital ono okosala ki exilier de vie ocubanga nde batonga mpo bomanga te mais embryon osalanga bapriere nabika amwana mama na nga tension kota mabota na biso te wana ya famille nasina mokutani na dango tososolaki yango esesila keba yo kotsala ya kofinganga ata ya yo ya mokolo akoti na mwana finganga te keba faites attention na kombo na ngai alors na ngai na vertu yo déjà makambo ka kokotaka kaka bana bamenace de mort ozosala nga wana nyonso nasina memeo na polise nazokama nikola komosala bamenace de mort banimero na ntangi awa oyo ezobenga nga bobenga lisusu basi batie telefone na nga na ekuti tosuka na bino kaka kuna na polisi mboka loi comme ça na kisasa lokola oza na relation l'action mpe ke nga mobali na nga na relation nga mopenda na relation na kisasa osangelo te masumbuku batobona bango ekala sa pola na ye aki mpe minere te bongo ata so ebuna bimine seni ane polu ate di me fe bimine seni yo tolinga bokilo ya bongo yo osepela bokilo ya bongo makasi okufa asu nzala te osobokoli bana na baporte ya ndako partout ndako nyonso tu oyo okota bana wana balesa loboko ya bato wana epesa obimenga moto oko asala katumba okobeba na ye nayeba ye na ndako na yo saka katumba azali so aye kotala yo mama ondie mosi aza na kati ya wakela uti obota mama zafira plein lelo boa na ye me ngai bato nabeba na bango wana oboko elesa bakata yango te na ngai misu baza bakenda bango bapartouze bengra baokanga motema mabe misu babota bana na sana balete napesa na bakombo abime ngrade kaka yo moto vantianga na kiti na ndako no mokone osala yaya wana video yo moto yebisa yenga te azosala zuwa na konti na ye lelo komisa ye camarade motema mabe yo okufa likola likundu yo okufa pauvre po motema mabe moni yo nobimiso poasa na miso ya bato donc natiki bino naso eloko oloba te tozela kaka justice esala mais soki nakutani ofara boye nayebi nandimi te ke obika toko kobikisa te non obika te mpo nayebisi mpe mbila na bi naye koporter plainte parce que elle croyait que c'est moi qui a créé tout ça
comme je suis innocente je vais porter plainte mais nayebi ke nakoma na tort tambola ata na sima tant tolobanaki okoma ko sa course ya na Auchan tant tobebani ozonga na Lidl ngape mikono osaka course na Lidl na Carrefour na bino ata na kuta no za na voiture za liboso na ngana na sima no tuta usakani na komba mwana nga mingi usakani na komba mwana nga mingi usakani na makasi usakani na komba mwana nga mingi na ebite so lingana sa la crèche je ne sais pas entre temps yo moko za na makolo ya no moi cité mwana te obiso to bengaka ileka aleka ebubu mais to monana atiki